bonsoir, bonsoir bana maman, bonsoir les amis, les abonnés de Patience TV, bana maman, boni bino, ça bien, ba famille, bana musala, ba classe, maman, ceux qui est bien, en tout cas, biso ça va, nous avons la grâce, nde na lubaika bolimbisa pour nde mikoboli to la ima pongi bo pongi comme tel non na live vraiment trop occupé boyebi ke ba programme pour ça lango faut za la peine va sentir dans au se sentir peu normal pour ça la pe ba programme ezaka te ki au sala nka bisala sala non parce que tozana ba respect pas na bino ba totala biso boza bato mayele boza bato makasi boza bato oh vraiment boza n'importe quoi te comme na bino na considération makasi pour na bino Mabea, bonsoir à toi Eiba, bonsoir Janine Ramazan, Madame Ramazan na Bilibao, bonsoir Chantal Montana na Bilibao, bonsoir Nayo, bonsoir na Binonyo Sobami à Patience TV. Boni, bonsoir na Roda Nzimbi Roda, na Kishasa, bonsoir Nayo, Papa Junior Ele Eyangwa. Papa Junior Yangwa na Kishasa pe na famille na madame na bana en tout cas bana maman na eto solo la lelo na otitile titre na biso ya lelo problème nini eza entre amitié to famille problème nini ezoleka na ba amitié na biso na ba famille na biso bande kunanga est-ce que boye baka différence entre songi na information pour na moni biso lelo to koma makamutu so muto azo biso makambo azaka songi o asabelo baloba pour na nini to linga ko recevoir information te et puis pour na nini to linga pe ko pesa information te information est très important de kunanga information ko sunga yo bande kunanga alors na ina loba momuke makambu ya mboka na biso nde na lobaki actualité to loba nyoso loto la mama mboka biso momuke makambu mboka na biso bana mama makambu eza mboka ana eza Congo eza mboka désordre Congo eza mboka désordre to vai na poto papa a de naissance plus de 35 ans exact est-ce que boyoka ki na seka non de choses à plus de 35 ans tu n'as plus droit de naissance ah tozomona ba koko mibimba bazoki ni kozo ba papier na bango ya a de naissance soka zana likambatini ke kozo kai a de naissance ki azu a de naissance aki asa papier identité pour a ba identité na kozo chaque 5 ans mais ce que bino a de naissance ezate balobi plus de 35 ans a de naissance ezate bana poto bino bato bozo sala ba mikanda bo sala ba nationalité bo sala ba papier boke bo sala ba a de naissance te po a de naissance bazo égaliser en lisusu te information ngwana uti na ambassade d'Espagne de ndeboza a de naissance nyonso soza plus de 35 ans ko sala a de naissance te za papier mobo bazo senga en tout cas na kozwa papier ngo na kosenga ngo pa ndeko apesa ki information assure na kozwa papier na otangi la bino kombo nango soki oza na besoin de naissance ko sala soit de naissance te si tu as plus de 35 ans mboka na biso bandi komboko susu Tshisekedi so eli so ba problème o Tshisekedi so ba problème ni azoluka Tshisekedi avana na poto ebiteki a de naissance la vie mobimba bana mama to ka bolimbisa alors nakangi parenthèse nde na lobaki tozana pona ko informer bino pona ko encourager bino pona ko accompagner bino alors Patience TV yo boni boza bien famille bana manyo so ça va non alors na eto solo les mambo ba amitié mambo ba amour na biso ba ni na biso bande ko na ngai boye ba opesa ba information le autre mambo très important mambo maladie to le mambo maladie nde ko na nga maladie soni ezala te maladi ya soni ezalaka te maladi nyonso moto abelaka na mokili moto alingaka te abela nayebisa bino eloko moko nakenda kosala baanalyse na ngai pa médecin aexplike ngai ndenge ezalaka apres médecin ayebisi nga boye natuni médecin oyo nakokaki kotuna médecin aexplike nga ndeko nango moni maladi mutu moko te alingaka azala maladi mutu moko te soki edefandaka na biso to nde ezalaka bariche ou dépendant na ba possibilité et dépendant na ba capacité oliaka bien olalaka bien oza mutu moko te akolinga azala maladi mais vie auto vivaka ezalaka destinée prophétique nina pesa bino moko verset biblique moko Yesu tant batunaki babi maître amina yo akufi Lazare akufi non Lazare aza malade s'il vous plaît Lazare aza malade ba ko pesa ba information ba apôtre babi maître babi Lazare aza malade makasi
camarade no malade makasi bopona nini bapotre batuni Yesu Yesu alobi maladie ya Lazare eza pour la gloire de Dieu ndeko nanga maladie to nini maladie Yesu sana na eza pour la gloire de Dieu hein maladie to boy te za mambo santé mais ndeko nanga so oyebisi famille na yo ami na yo connaissance no koza maladie ozo bomba koloba koza malade po akokende kopanza osango mais malade ma papa ezala ma n'importe quelle maladie nani yango alukaka malade nani kuna la muka na vie binga na kende koluka malade kota na nzoto na yezo nani muto azate malade ya kaponde na ochilo beza destiné prophétique mais nzambe bande kunangelo kuzusala pasi kitango zana malade obandi ata awa na hôpital ata partout ceux qui écoutent un spécialiste so maladie no eza ya sika au monde spécialiste a so bien qui maladie yo eza un peu malade moko makasi mais comme oyi avant ekoza eza vraiment très bien de te découvrir yango avant ndeko nanga ngana sola na batu na seka na batu na linga batu mingi naza je suis une personne très bavarde mais des fois so moninga na so no su mingi te ndeko mwasi ndeko mobali kobeta mabaku te na mo ando zo memera makamba bien te opesa ngande ba information comme tout te parce que ngana linga so to solola ata to beti mo makamna biso ya vie mo ba réalité ya vie ba actualité to beta pe masolo ya vie ça veut dire que parle-moi de toi. Qu'est-ce que tu es devenu? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Qu'est-ce qui t'arrive? Tu as un problème? Tu as un souci? Ndeko nanga, omoni mbongo, biso ba Afrique, to lingi ba mbongo trop. So muto bengu, na koye bisete, ya kabarate, ya za maboko, boya sani. Papa, information le kimbongo. Nga na bisa bino nga kunde na za na préféré pesa na information. Pour nga na za boy, na ebite mukoni muto kabela nga 10 euros. Na ebite en tout cas date ya na zo yebate. Date d'expiration ba kabela nga. Na yebi ya rosu na mutu na ngati oki na la mkana tongo bo mutu abenga patience en tout cas ozabi ya ozo mwa 10 euros oyo osomo ya ba no miliki na yebi ko mkono mutu kanga mutu na pesa na ngabatu na yebi kutu mko mutu akabela ngambo ko patience en tout cas toza awa toza to ne loko te je te donne na yebi te mko bakabela ngi loko na yebisa bino vérité kata on akende Kinshasa na mona kileki na nga Freddy bole kwa ya Freddy leki na nga asalanga volonté asalanga surprise yenda kabelanga ya Freddy nzamba pambola na mwasi na bana bazala bien na petite Sandra tout cas nzamba boumela Freddy a fali na nini na port ya Gobila petite sœur na petit frère na propre ya Freddy ya baleki ne na benga ko ya baleki boumela na mona te ke mutoza na souci na ki parce bono kondi bo parce qu'est-ce qui se passe na mona kate ka ngani na régler ba problème batu na mona na ote muto aye abengo parce que tout cas na zuka nso mingi j'ai pensé que na ko sala bopona edo na yebi mbula ngote bande kunanga mende bo moninga bonde na linga batu so na yo ki ozan likam si je peux faire quelque chose je ferai parce que je suis comme ça na kota la te ngaba kabela ngate ngape no kabate non totika ba makambo wana muto ko edo ka te na mbongo mbongo za suffisante muto ko peso information o eza plus suffisant que mbongo o eko sauver même les lots médailles futures oyo so na muningo zo banga bango za na capabilité so na yebisi akupanzanga sango so na yebisi akosekanga kita dit ça batu nyonso bazandenge moko te mutu nyonso azandenge moko te mutu so oyebisi information a sauver yo moni maladie na leki na ngaza yaki na ngotala kutu sala ki moni problème wana ozoluka boye tala bu ezala kaboye biso na vie to bato aida biso bapesa biso mbongo te bapesa biso information sauva biso nde ya makambo na uti oyebisa bino ki de naissance ezokota biso na baambassade te soki ko égaliser de naissance bazoboya babi de naissance plus de 35 ans Kabila Tshisekedi bolimbisa Tshisekedi aboyi nani apesinga information mutu anga kabelinga mbongo apesinga information bandeko na nga bopesaka bato ba information boinformaka bato ntango mosusu ndeko moko aza na koki koyede yo nazoyebisa bino ke moko namonaka biso ka bato manga nde toza mwa bashoko na biso wana toza toujours mal intentionné nga nasala bakanga basuki na nga bandeko na nga bose sentir mabe te nakanga suki na nga nanu kongola yebisanga te nakanga suki nga suki na ana kongo pa ba sud américain nakanga suki na nga ba client na nga o ba benga nga ba futa ngeza ba sud américain
congolais so nga sa suki na yeba na place kosala basuki na bino te mais toza bien na bino toliaka bien tozala bien mais nazosa bino lelo moko nasepelaka mingi kokende pa basida américain kosala bango basuki pourtant tokendaka batanga na bozosolola okomona moto ayebi yo te amona yo te mais aza na confiance okomona même espagnol ayebi yo te amona yo te aza na confiance espagnol ayebi yo te mais ndenge aza na confiance soki amoni ombama bando betelo masolo avina omona na okoti boye nayebi bino ndeko moko ya mwasi azali na opase moma moko très difficile ya vie nayebi ete bapeseka numero fio asalaka plante atiaka nde tobengaka plante ou bien nini tissage asalaka yango bien aza client na biso longtemps benga ya kosala osepela fio wana abenginga nakie na ndako ye nazokotaka baofunganga porte alembi akoi abiwa nalembi salanga suki noki so sisi suki fo napema nalembi banda ntongo naza mpe stressé nasimbi na lipeka problème nini ote mwana mama nazopase mama mabe mwana wana otobengisa na mboka na biso na bundani koluka bapapier etima makambo esimbi mwana ngai ça fait 3 mois mwana se suicide mwana ninga kufa mwana age nini mwana 16 ans nabi problème nini oyo nazoyeba te même bapsychologue bazoyeba te nini mwana ete tante ase suicide nayebisi na bino oza mama c'est facile ndenge bandoswana mwana na mboka na bino nde mpo bandoswana ana bando otuni bakestion mikemike est ce que nicole ntango akendaki na anesengo oui est ce que azwaka oui est ce que aza na baami oui est ce que masolo nini alobaka elongo nini ayebisaka à peu près ederangeaka ye abandi komeka koyebisanga mwa badetail mikemike na orienté na bisala boye ekosimba. Moi, on a se senti soulagé. Des fois, on ne parle pas avec des gens parce qu'on veut parler, parce qu'on est bavard. Parce qu'on parle des fois, c'est pour aider les gens. Ben, mais ça, l'autre, sans souci, bah, foutre à Bamouti. Ils ont mis ça sans souci. Sans souci, qu'on vend, qu'à pécho, qu'on s'est orienté. Na fin du mois, qu'il y a un bon, ça, mais sans souci, ça là. Ça la kilo te tellement ya ebi loi tellement ya ebi makambu abengi atuni yo expliquer orienter lobi na fin du mois bon on est leki soka biso to sala biso to sala gratuit à sans social zo la mbongo salaire na ya beaucoup là-bas na ya potentiel bon université kana malobo bino bozo on valeur te pour boza mo so be muninga na téléphone bozo ubandi kulubi mamba pamba pasi on peut ko décréter ndeko nanga pasi za mukili mobimba na yebisaka bino pasi eza mokili mobimba pasi eza na place mo particulier te ke place ezali place mo particulier te ke bisengo ezali na poto pasi eza na poto eza na Afrique te ndeko nanga bino na Afrique kuna bofutaka taxe bino na Afrique bati pesa taxe facture yo lingo futo so lingi to vandi awa makambo wana eza te ndako ye ozoswa na baye ozomona ngo jete awa soki baye aki kofunda ona police ozwi problème promo ya grave batu oyo bazwaka bandako babengaka ngo bandako ya protection officielle ou babengaka bandako ba HLM babenga chaque mboka eza na nini bandako wana soki ofutaka ndako te so ozali na bapro bafunda wana police soki bapesi yo ndako wana avant bapesi clé na maboko otino na nini palais de justice okende kobimisa papier moko boye oyo elakisi ke yo place to okendaka ofutaka ndako ozwa pro na babayer te soki oye na papier wana te ozwa ndako te omona bato mibaya na bapoto abaumi bazwa ndako te po tellement afutaka ndako te aza na badeli moye bapesa ye ndako wana eza te eza na makambo ebele na poto na Afrique eza te bandeko nanga qu'est-ce que vous croyez que la biso na poto toza contrôlé lelo bato baolobaki na poto eza mpona bavaccin nde bakontrole biso non biso na poto bakontrole biso depuis kala yango yanga kuna bavaccin naolinga kutu kosentir yango te ntango bozoloba oyo eza mpo bakontrole mokili biso wana poto toza contrôle awa na poto so oza neti na permis de conduire permis de conduire ekontaka te awa soki policier azwi permis de conduire no nde eza na Afrique oza na permis de conduire bazongiso depa biso ezala boye te permis de conduire fo batala bapoint so otutaka so balongola bapoint so bapoint ezali so bapoint eza te babotoli yango poto eza compliqué bino siko bandeko na biso bozala na ba-troisième monde bozala na baafrike na bapays moko baasie bino bokanisaka biso tozalaka bien makambo nyonso eza facile kende na boîte ya lettre chaque jour ozwaka balettre différents lettres oyo ya gouvernement oyo ya mai oyo ya courant oyo ya téléphone oyo soki ya nini sikoyo eza lisusu balettre ya nini ya baboîte ya lettre te tokoma sikoyo baboîte électronique
ba email siko commandé ba email fungwe ba email ko mona doko bande ko na bopesa information ti bino boye ba raté que information eza bien bino bolika mbongo muto ko pesa information leki muto apesi mbongo ngo pe ya lelo ba ko pesa yo ndeko nanga na fungula no parenthèse omoni muto lokwanga soki yo pesi nga patience en tout cas vie eza pasi na zui loterie na pesa 500 euros 100 000 euros ndeko nanga 100 000 euros ekoka ba problème nanga ti po nga ne naza wana botama pauvre nakola pauvre donc si opesa nga ta 100 000 nako solutionner ta moitié problème nanga te ndeko nanga vaut mieux opesa nga affection opesa nga respect opesa nga nini tendresse. Pour moi ça compte plus que ozoloba to mbongo to nini pesa nga peut-être temps to conseil yo ko solutionner problème nanga nga mutu na butama nanga pauvre nakola nanga pauvre ti lelo na ba projet moko bo ato pesi nga 100 millions e ko kanango te po banana kuna na lunga ki pauvre tena ti na ko malelo ndeko na ko kanga te de so pesi nga information idenga pardon butika makambo ba famille butika makambo bino bomona kayeda rate ai minde kunanga mutu a orienté na mutu a aider na apesio 100 euros na aider 100 euros kolia mo lelo sombi ako biso na mutu za so ba pauvre 100 euros ki ko so peut-être ça losu ou so peut-être ce qui rama Thompson et c'est quoi après c'est après la vie continue il faut continuer kolia au futandaku au vivre bana maman des fois on na comprendre na terre Boulimbisa, des fois on a compris dans la tête. Non, le bar, mais c'est quoi les histoires? C'est quoi les problèmes? Vous facilitez votre information. Vous avez une information comme Kolobo. Il y a un coton à ton amenge. Et un coton à combat matumi. Oh. Batonga nini. Qu'est-ce que vous appelez cotonga? Ani moko abengi nga bisinga patience keba tala ndeko bwazubo. Keba kuna na mboka na mino n'expense abo. Na bengi yo na bitala boto bi patience na ngwa ebisi yo. Natangi komo amina yo ki ko yebise ke yo ka patience alobi mais yo ndoza songi nga la songi te bande ko nga ya pesi information et puis nga na lobi ba anonyme wana pourquoi yo yebisa muto yebisa anonyme pourquoi nga na ko yebisa na ise nga bona loba nga anonyme te en tout cas so bo traiter nga songi no mo boyeba nga so yebisi nga likambo kombo no ezali babi appeler les chiens son nom nga na yebi kombo no otanga kombo no et c'est le route. Loba na be mission mon kota ma communauté pona nini protection d'identité na kota ma communauté na be mission mais ceux qui ma solo penesi parce que na ngwa na kota ma kombo na yo parce que yo mtolobaki uza muntu quand même non eza songi te na exposer hotel ils a rappelé bien de bozaka na yoki balobaki boina non c'est quelqu'un qui a dit ça si ils ont l'information na chaîne lobi ki na information na ndaki on a patience TV bande ko na tous à la paix baduti. Tango bando benga ndiko bando pesi ba information ndiko lobi ya za songi liko koto mama papa mama il faut boyer ba pesi ba information si tu as une petite difficulté ko contacter non yebisete ya idaraté ya sakanalite bosuko yo oyebisete siko so esenga ki penza ke yo banda ko yebisi ba makamu na ba periode ya mabe oyemoko pe azaki na ngote siko ozoli webisi lelo eza periode ya bien azana ko edo qui va perdre c'est toi ou lui. Neko na ebite ta ba riche ba bomba bombo mo te po ya kabila batu ata ba riche totala ba documentaire to landa ba riche to mona ate ba te coffre mo te mbongo za imilima pona ko aider batu ba ida batu za ba ONG eza ba UNICEF ba Médecins Sans Frontières ba ngonde ba ida ba Caritas parce que ba za ba ONG moko uniquement pona ko aider biso to ko aider onde ni ponga na famille na bana na ba responsabilité na. Si je peux te faire quelque chose pour toi, je ferai avec plaisir. Maintenant, ça la peine en gote, en de konanga. So na zana en gote. Bon, on a bandé, so bino bozala. So zana ba problème. Ou bandé ko yebisa ba tu so ba problème non. Mutunyo sauté moi na maman. Mutunyo so za makambo na te. Que so zana makambo na ba difficulté na abenga banda ko yebisa OK. Boy non. Nga so na zana difficulté peut-être santé na ko yebisa mambo na yebisa te. Na ko yebisa te parce que c'est pas dans mon appétit. Mais bien vous avez comme na ba difficulté ou comme na ça coincé ou lukelanga quelque chose mais banda to banana nga na ça coincé na sina yebiso ke lukelanga quelque chose yo kanti ke nga mama nyu ce qui ndaka bien yo kanti ke nga pedande 100% nga na za président de la république ata ba président de la république na za na mbongo na za mambutu na za na ngo besoin ata na za na mbongo na za nyo mais ça peut moi c'est on appelle la caprice ya moi si pour so bas to za na to ba caprice oza na musu no lingika mususu bas to za na biso bongo
ozana planche olingi mususu ya modèle mususu ya couleur mususu moi ça zani ka bon bopesa bato ba information botika kolanda akopesa nini akosala nini bongo yo osala ka bato nini opesa ka bato nini mama yo ke sala baninga nini ba publicité mabe papa o alobaka boy o asala kate aida kate yo oida banani yo bando bota mo ida nani ndeko na ngana aida kate asa buzu est-ce que yo mona ki na buzu po eza bato musu azana ne lo te mais tellement aza mutu moko aza alingani ba problème te abundana kana mutu azana mais yo zo mona neti azo sengo te azo exposer ba problème devant tu zo kanisa peut-être que mutu wana azana nyonso te azane bien éduqué ninge bible ezo ba contact de ce que tu as tant mutu azo passer maman très dur économiquement mais alingne ko yebisa ote pourtant mutu mona personne na yebisu o salani bandeko tout peut ça information tout le monde a l'esprit à songi ya za soka bengi ka songi no za songi c'est information ponga sona yeko sona tanga na nini te wana so traiter nga songi yo mo yiba nga so salinga ni kamna to ba mutu tel mutu ayibisa kinga et si so ko yebisa mate yo mo yiba en tout cas bana mama to tika makambo soki eza na likambo so na munga fungola mutema na yo atike t'importe andi ba espagnol balora yo problème no ezani yo yebisi mutu ba problème no so aki kotonga yo so aki kochola ya koyeba mais yo loba de konanga loba ce qui peut aider so pas linko aider c'est pas un problème mais yo il faut loba te moi na maman il faut loba ezo sala passe nzamba limbisa bani ya patience TV naza un peu émotionné naza un peu triste mais nzamba sunga bande koto linga moi kozalaka bien tous à la campé frai tous à la campé ouverte nzamba sunga tous à la campé ouverte pour na vie penzi ça na proverbe mo belobi ko vivre jamais pour na vie à bato ko vivre peut jamais pour bato balingo vivre bongo yo vivre continue vie na ndenge just manda de bas pas ndenge yo lingi ndeko nanga na sa bino chaque fois si tu veux faire plaisir aux gens o kozala toujours décis kosala plaisir na bato te sala plaisir a yo moko so likambo yeli yo moko kozala victime ko lobobi faute na ngana sala ki mabe mais so ko sala ki po sepelisa mokili ti ozo kufa ozo kota na tombe ozo regretter obi quelle erreur po biso on soto sepelisa nga bana na botama na yebi mutu na sepelisa na vite ngana oyebi so ka ndenge ezali yo moko oyeba to bongisa to bebisa wana ka yo moko oyeba mais jamais ngana kosala pona sala plaisir moi j'ai jamais appris à faire plaisir aux gens que na sepelisa yo bonga mona tika la triste na bénéficier de l'autre non moi j'aime partager ça veut dire que quand il s'agit qu'on joue on va jouer on blague ensemble mais moi je peux pas faire pour toi pour te faire plaisir je suis désolée je fais pas ça et j'ai jamais fait ça dans ma vie alors bana maman butika la malamu bonne soirée bonne fin de semaine le semaine ezo banda to bando sala la vidéo na soka nde to misani bolimbisa nde na yebisaki bino en tout cas na lingi bino tabuza na lingi bino mingi mais vraiment eza naza saturé na mambo belé et puis ko sala ba mambo bo fo mutu pe ezala bien oyo sala parce que loko zo apporter et puis ça peut un plus na bato bazo zela yo na yebi ke bolinga nga mingi nga pe na linga bino love na linga bino pe mingi bana mama en tout cas bozala papa Sami président bana libanda umela papa Sami ndeko nanga mobutu mobala mama someje umela ziko na Pamplona umela service traité papa so mobutu bandeko atane tozaboy service traité na biso tozolo bakezake soki ozana mo iloko mo po biso nga na salaki anniversaire moi na nga na ndako balobaki 6 personnes na salaki yango elikaki bien mais tozoloba po okozala pe osali anniversaire 6 personnes ozoyeba te po eza bato mosusu pe ya kote koorganize bazala pe ya makasi te kodekore koorganize benga biso tozana tokoyede yo na prix moko abordable alibotikala malamu gros bisous ya bino nyonso en tout cas bana mama tokende liboso tozala polele tovala tofungwama s'il vous plaît tofungwama kana famille na bami na connaissance oyebi te mutu akoyede yo totika pe ko compter trop sur mbongo eza rien de konanga ata bapesi yo mbongo ko changer pe vie na yo te so botama mutu apasi lokwa ngande kuna no patience po nga ata bapesi nga 100 millions vie na nge bonga te po banda na botama pauvre na banda ki pauvre na bota ki tina komi lelo esimba te
Donc, bana mama tozala bien na linga bino, butu malamu, de bonnes choses. I love you, bozala bien, Solange Lokio, ma petite sœur propre, gros bisous à toi. Ya mami Pelepo, gros bisous à toi. I love you, mami Pelepo. Kodie Sika, ma fille, la fille de ya mami. Bisous na yo, ya Freddy Nanga, Fali Poupa, na Nkobila. Bonsoir, na gros bisous ya Freddy. Ale bale ki na manyo sur la linga kabino ya Hébert, Junior, JBB, bino nyonso bozala bien, I love you. Noko na ngai Idi Amin, noko na ngai Jean-Claude, na Italie, na Rome. I love you mon oncle, noko na ngai États-Unis, I love you. Butu malam, bonne guérison, bonne récupération. Bandeko na bozala bien. Serge Gino, yo polanda biso na Paris. Serge Gino Benza, en tout cas, Oumela Serge, Oumela, de bonnes choses, bozala bien, bino nyonso. I love you David. David na Paris, I love you David, mobala maman so nono, couple maman nono na papa David, I love you, bino nyonso na linga bino boza butu malamu, bye, I love you.